ya solo tuzali na mokili oyo ntango nyonso ezali te teolobi te nga nazala internel te na mokili epuis kati na bamisala tosalaka koloba te ete ngai nakotikala kaka libela te ngonga na oyo soki ekoki yo kotika ebonga na moto mosusu oyo nzambe ata aprepare ye po ete aya kokitana na esika wana pamba te mosala oyo ya tata nzambe ezali mosala moko ya pasi eleki na pasi koleka tro yango wana mpona mokolo malelo oyo tozalaki na ye awa azali lisusu te nzambe mpe akotika pamba te akamati moto mosusu oyo ya aponi mpo ete aya koremplace moninga wana mpe na kosala mosala yango wana biso bandimi tozala bato na mayele tokomi na periode moko mabe bilobaloba eleki na biso tro lokuta ezali tro alors toyebaka ndenge nini mokonzi na biso ya sika ndenge nini tokosola na ye yo kokenda kokamata makambo swate ya ngai okenda kolobela ye kuna te soki oza na likambo oloba kaka oyo etali yo na bapasi na yo na ndako lelelako ete asenga na nzambe asalisa yo me oyo ya lingomba te papa mokonzi lelo yo ozali na esika oyo okoya komata na ngwende oyo nzambe asa prepare mpona yo il faut ozala motema moko molai motema moko molai ezala elastique mokonzi akoyokaka mingi me akolobaka moke moto akoya kopesa yo makambo yoka ye kaka ya akei yo bondela senga na tata nzambe apesa yo mayele ndenge nini yo koresoudre solution wana yango wana batata bamama tosepela mpo tozwi tata ya sika epuis tozala na esengo tolinga ye mingi totosa ye totika makambo na biso ya kotongatonga mpe kokamata makambo mabe okenda oyebisa na ye kuna te yango wana papa totondi yo botondi boyei bolamu kati na biso nakanisi ete nzambe akotika yo te akopesa yo toujours makasi na nguya mpo ete okoka kotambwisa mosala na ye omema mokumba yango te okomisa ngo na bon port oyo ye tata simukimamba alingi yango wana esika ezali mpo ete okoka koya kokamata maloba mpo bana na yo bayoka mongongo na yo ya liboso yango wana tosilisi wana kombo na tata mwana mpe tata molimo mosantu amen. tika ete totonda maloba ya papa na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu na kombo na tata mwana molimo mosantu Lesa Saïbi, papa Mokambi, papa président délégué du collège national en plan, très respectueusement papa Emma Pété, Banayo Kamoun.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Lelo mwana botami, mwana ya botami ayebaka kolela. Alobaka na ete me biso lokola tozali awa balobi oza mwana te, okomi mokolo, liloba na yo mongongo na yo yokana. Yango wana pe biso tosimbi elobeli po ete toloba mwa liloba. Le kivangisme to dingomba na biso ezali elakeli ya nkolo Yesu po ete alobaki aukende akosenga na papa akotinda me akotinda yango wana pe ezala na tanga nkolo Yesu bibembe bilamukaki na tanga papa Simon Kimbangu bibembe bilamuki bamwela batamboli bakoka batamboli bakufi miso bamoni yango wana lelo tozali ngomba ya nkolo na biso Yesu Kristu na mokili na se na ntomo ya ye ya siki papa Simon Kimbangu kiangani. Lelo papa Simon Kimbangu kiangani tokozala na maloba te mekasi na maeto yoki ifale toloba liloba tokopesa lisese moko oyo elobi boye papa wana na bataba na ye mibale akangi bango na singa azokende na bango esika bazwi mpo na kopema atie oyo pondu na ye pembeni atie oyo pondu na ye pembeni lokola singa ezalaki moke tango oyo ya gauche atelemi mpo na kende vers esali na ye oyo pe ya droite atelemi mpo na kende vers esali na ye singa moke ezokokumisa bango na bisika balia te babundi oyo si atelemi oyo pe atelemi parce oyo na nzala oyo pe na nzala bawumeli bavandi nzala tango molai mais après bavandi batalani bango na bango mais likambo nini tokufa nzala bili anga ezali mais tosala ndenge nini bayokani tolia nano ya yo na sima tolia oyo yango wana bazosenga pe na biso bakivangisi singa bolingo oyo papa wana akangaki bataba na ye tokokata yango te mais ifo kaka toyokana tolia awa esika moko tozonga awa esika moko. Kivangisme oye! Kivangisme oye! Kivangisme oye! Espoir du monde, Église universelle. Tolobaki bébé ayebi ne kolela pona biso banso tokoyoka lisese mosusu me euti likolo po sana biso poto bikisama po sana biso tomona nkembo ya yo elaka oyo olakelaka biso tozali kozela yango po sana biso poto bikisama po sana biso tomona nkembo ya yo elaka oyo olakelaka biso tozali kozela yango tosengi na yo elonga olongisa biso bokasi bwayo tosengi olongisa biso molimo santu elonga olongisa biso Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Bokasi bwayo tosengaka. Na kombo ya tata mwape tata molimo santu. Tika mapambole makolo Yesu.
bolingo bwa tata Nzambe pe lisungu lya tata Molimo Santu ewulola na biso lebu na lebu na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Tika ete totonda lewe papa mokambi na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu na kombo ya tata mwana Molimo Santu. Merci papa Makonzi. Nesika awa tosengi na papa chef de mission près à cabinet à papa Mokonjaboli bango bazaki mokumba yango kosala mosala oyo nde tosengi papa yaka ete okombola liboke oyo papa asengi na yo okombola mpona biso bana ya Kongo Brazzaville. Tata Molimo Santu. Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Tata Molimo Santu oye! Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Ndenge balobi yango esepesaki tata Molimo Santu apona bakondi ya sika na Eglise Kimbangisi na Congo. Tanga aponi bango mokumba epesamelaki biso. Ezala papa etu mongo, ezala ngai, ezala papa Kinwani, ezala papa Ngambo Arthur. Mokumba botelisa bakondi ya sika. Ezala na niveau à collège, ezala na niveau à département, hors de mission ezali. Tango toyoka ki sangwango, tomoni que biso toza basali. Mokundi ya Lingomba azali, mokundi ya Milimo azali. Yende motaza na makambo. Agoye biso ndenge ni tokosala mosala. Yamona tokendaki na kamba jeudi. Kendaki jeudi. Vendredi na tongo, tokutana mokundi ya bula pesi programme
na koyamba bino na 16h pour vendredi ezalaka mpe kona nkambo bakoya liboso ya résidence na 10h papa apesi ma instruction bakoti na zamba pembeni na balatine na batata ezala bamama ezala batata apesi ma instruction bakoti mpe na 15h bakozonga bakosala compte rendu ndenge makambo eleki na papa représentant légal premier suppléant révérend Babundu et moto azalaka na mokumba. Donc papa lobi soki tolobi tosolola avant tokosolola bien te boyaka na 16h lokola mokolo tokendaki biso tokomaki avant nouveau président du collège akokoma nkamba na 21h. Donc mokolo wana tozalaki biso nyonso tokoti papa lobi boyaka na 16h. Na 16h ndayaki koyamba biso bano tomemaki ayambi bango bake biso bambuta totikali ola papa ti adwaki mokondi adwaki mokumba fala senge pa ya tata molimo centre oyo alobaki papa papesi ya oyo papa alobaki na biso mpe yango wana na nsima alobi bokende pa ya papa zako okende kokutana papa conseiller direct tozongi alobi bozonga lokola bokozonga lobi bokota mozole sikisaki na mozole toke kokutana papa mbele ntango tosilisi ndenge tozwaki instruction epai ya papa tokenda kosusa epai ya papa José nde lobi tozongaki kimbangisi moye tokokenda molai te mpo makambo ezali ya divers niveau ndenge papa lobi lobi lundi oyo abengami nganga nzambe oza kengi oza longi oza cielo oza pasteur oza responsable ya groupe choral et association biso nyonso lobi na 10h na collège na barepresentant départementaux baza sur place na oyo ya Brazzaville biso nyonso tozala place moko bokoyoka makambo papa alobaki mardi papa asengaki biso nyonso tozala oyo tozali awa aza kolanda biso en direct donc alinga yoka sango na pokwa tokobenga akotuna makambo eleki ndenge nini tosala compte rendu mardi esengami na bajeune nyonso lokola soirée eza départementale biso nyonso kozala awa oyebisaki deja collège ntango tokendaka nkamba moto azangaka mardi azali tozangaka te mawa tokimaka papa alobi nalingi namona changement boyokani ezala entre batata na bajeune na bamama osala elongo donc lobi oyo abengami jeune biso nyonso tozala bacameraman bakofilme ntango bakoloba représentant départemental na bacolaborateur ne nyonso ntango bakoloba paroisse ya Talangai yo pasteur na bureau na yo na bajeune na yo bakofilme o bakofilme le secrétaire national à la charge akosalela rapport na boyo bamonani yo soko monani mardi te soirée ezalaka na plateau osalelaka nani olandelaka nani soko olandaka papa Simon Kimbangu Kiangani po ayebisi biso alobi papa Fumambanya ayebisaki nga tata mosali oyo natikeli yo soko omoni olobi na kati na bana oyo bayoki yo basaleli yo eza bana na yo oyo bayokeli yo basaleli yo te eza bana na yo te kokipe bango te tika bango bon maintenant yo soko omonanaka mardi te osalelaka nani kimbangisi moye olandaka nani osalelaka nani donc contrôle ekozala mercredi asengi tozala na bamama makambo apesi toloba na bamama elingi koloba nini mpo na papa ndenge président du collège ya sika lobi papa alingi tozala elongo makambo eza ebele tokolobela na bamuta lobi soki totali ndenge toza kotambola na Congo en l'espace de 10 ans de 2012 à 2022 6 présidents du collège on a 2012 on a longwe au balandi toyebani mais tango nazalaki papa Nsimba Mpaka
Tango Banomenga, Azalaki intérimaire, pour président du collège Azalaki en place, le révérend Madunga Outaki Bokoufa. Donc Papa Nsimba a assuré l'intérim jusqu'au mois de juillet 2006, il faut confirmer le président du collège. Donc aujourd'hui, ça fait 16 ans, il est toujours là. Donc nous avons le Ghana FDC Makambeza la Gade. Toyo Gapé Sony. Donc Yangwana Papa Lobi a lingi les sous makele les thé. A lingi ko soit na thé, a lingi oyoka ni. A lingi oyoka o longwa wa bakonji bazali. Bozana makambo. Olebo bongisa wa o memango encore na kambo. Elingi koloba oyoka ni ezalite bakonji bazali. Ikamoni likambo soki dromi babongisaka. Eza boyete. Donc yangwana bande konangai tobo sanate biso Congo tozana mokumba moko monene dans l'histoire des 3 pays. Baloba congolais za mutu RDC bibumo. Congo tozani. Bon maintenant makolo soki ezana CT. Molimo santo a démarrer programme na ye. Est-ce que soki biso to continuer ko pesa retard a voter la biso? A voter la biso te. Retourna Papa Bunsana Révérend Bunsana Pierre Azaliwana, Révérend Papa Kiwane Azaliwana, Tango Bazalaki en Kambo. Tango Bapendaki au Samba Makambo, Bayoka ki au Papa Lubaki, Bambuta Balalaki na se Amakola Papa. Alobi, na commune en 2022, na limina démarré le programme Nangari. Mais na moni bino Congo, Olimbo Tika, Soki Ndengona, Otika la Nabimu. Fallait Bambuta Balela, Base Kabolibisi. Et Lingi Koloba, Soki to changer tête. Et vous avez la faute à Papa. Après c'est du temps. Biso Tozama Kolo, le Congo, Tozama Kolo, et Zagi volonté na ye moko Papa Simon Kimbangu. Motatinda ki Papa Simon Kimbangu te. Et Zagi volonté na ye tanga lobaki yo makamonyo se bobana na Congo. Ezabo ete. Mo ezabo banda posa ya ye Papa Simon Kimbangu ezalaki makamba kitoko oya mabete. Yangono zomona Papa Diangé a continué en tant que chef spirituel. Ici, que vous allez belé na RDC, au Kamati le Tendele, au Kamati plateau batté, au Kamati Kamba, ils allaient siège d'église. Papa Tangalinga au sale accident, à quoi qu'on a même dans Kamba, au Bondé, Mayaka qui na Congo, en 1958, Tinani na Yaka qui na Congo. Il faut se poser la question. Pourquoi Papa Simon Kimbangu a voulu que le premier temple kimbangiste soit construit au Congo? Pourquoi? Et pour l'année, les pays africains amis, à l'Inga qui effigie naïe, et puis manatin kakawana Congo, pour l'année. Donc, il faut que tous en a responsabilité historique. Soki to salé ndenge papa lingite et vous allez na biso passe au papa Diangé na lobani ba bamba bino mabanga parce que Angola na RDC baza kolanda soki makoleza na CT papa moyen na les alliés mais Congo ezali sika c'est la plaque tournante de l'humanité sur le plan spirituel. Papa Diangé na yaka ki kobongisa libération Nelson Mandela awa na Congo tangaza boyao bolingisi Adam et Ève. Papa bongisa yango na Congo tango tokelaki na Kunjulu na 90 o baboma minyo tanga zonga wa aliko annoncer papa pesinga nzela tosenga bolingisi libération en Namibie et salamaki Papa Diangé nazalaki na Congo. Pourquoi cette coïncidence historique makamonyos ezalika na Congo? Et ce qu'on l'a dit dans l'histoire de l'humanité, la plupart des pays en ruine dans l'humanité se redressent à partir du Congo. Dès que lobby, Papa Diangé a bongisa de libération à Nelson Mandela. Tant qu'on a le pasteur anglican Desmond Tutu à Outi Kabiso, dans le 26 décembre 2021, à Zagoya Kamba, de temps en temps pour solliciter Papa à libérer Nelson Mandela. Awana Congo, tant que Papa Diangé Nazaré en 1989, il y a eu un Sud-Africain, Babo Bengaye, Marc Massango, à Yakaki Bolela à la résidence. Papa Toyebi que yo Zanzambe. Soko assuré biso de Nelson Mandela Obima. Pesa ta pas force non moko. To kenana en Afrique du Sud.
ezali elembo ya libération ya Nelson Mandela. Papa fait ça qui a pas cosnaï. So vous voyez l'histoire. Ça s'est passé ici à Brazzaville à la résidence. Donc nous avons une responsabilité et Zosenga. Oyokani zaranakati na biso. Toyebi que Lucifer a tiki biso te. Ndenge papa lobaki. So vous avez besoin na wela. Satan akoyaki wapi? Kimbangiso ye. Akoyaki wapi? Bongo nyoko bakosaki Adam et Ève. Abomaki wapi? Na kunjulu. Nyoka wana bomba boma, nyoka monene ba boma 12 petits serpents. Ba yiko boma nyoka monene wana sima. Kwa bomba mpi na likolo na lisise ya nzete. Nzete wana pona kokata ezalaki likambo. Donc yango wana bandeko na ngai tokokenda mosika te ndenge topesi programme oyaka toyoka oya papa oya loli na kati na biso. Na suka nde papa atindaki biso mbote mingi. Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Ebandeli ya makambo. Nalingi kosusa na mbote ya papa mavona sukisa aza likambo. Tango wana inauguration à temple à Talanga et Salamaki. Avant bas Salango, bilok ezangaki. Ezabo ete. Bilok ezangaki. Ba fenêtre ozo mona na temple à Talanga et ezalaki à Talanga ite. Ezalaki ba fenêtre à temple à Mandombe. Comme il y avait urgence par rapport au centenaire, papa Sengaki na feu papa Sadra, so va voir au pesa ma fenêtre. Et dans la période où on a Bengaki, le défunt Takaluzol, le défunt Papa Kou, le défunt Papa Colonel Moutaka David, a dit aidez-moi, je vais inaugurer ce temple. Basangi Sali Bamoyen, Basali, Yamwan inauguration, et Salamaki, le dimanche 4 septembre 1987. Maintenant, dans la Motuna, Tango Basala inauguration, il y a temple à Talangaï. Tango papa Sengaki mabonde misatu pona mina lobaki na Talangaï total à S et les olobani Brazzaville oye Asengaki mabonde misatu tango wana nazaki mbangisi te mais tozalaki étudiant toyakaki komata na mur tozalaki bangembo tomati total la cérémonie ndenge papa Diangé ayakaki Nenge madame Sasso ayakaki papa yi oyambaye na portail apesi la clé à temps. Na tango basengi 3 prières. Mutali boso abondelaki mère double. Na papa oya courage c'est atika le papa Samba Diassoum. Na bosa ni 3e personne. Mais pona nini papa lobaki total à est. Est to yebaka tina wana. O bazobaki to sala ba recherche. Il a fait à Brazzaville en 1987 en RDC à Kinshasa le 25 décembre 1966, en présence du défunt président Mobutu Tango va fonder un temple à Madrid. Mais papa, c'est là que j'ai soigné na Congo pour na nigne. Est-ce que tu as Congo? Est-ce que tu as Congo? Yango na bande koto sala keba. Oyo eza sous l'air, ya ko luka ko tumu la tata molimo santo na makambo na bisote. Soko za na makambo na yo moko bana na ndako. Oya ko tumu la papa Simon Mimambo. Ba paroisse nyonso eza na ville ya Brazzaville. Eza ya nani? Ya papa Simon Mimambo Kiangani. Gomoni l'État yé. Awa yi kozwa acte. Pona koloba tango papa koyoka ke akotunaka. Est-ce ba konya l'État bazalaki? Puisqu'il y a un représentant du préfet a eu kozwa acte de nomination des nominés. Et lingi koloba ndenge bazana bayebani na l'État. Maintenant, il y a na paroisse. L'État a dit que Yangwana, tout est à Bananabiso. Tout est à Bananabiso. Parce que les gens qui ont dit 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 que ya esengo pe ya mapamboli o tata molimo santa atineli biso
na kombo na tata mwana pe tata molimo santu na kombo na tata mwana pe molimo santu. Merci. Fakio ye mardi ozali awa mercredi papa lobi coup d'envoi ezala na ba mama donc biso ba muda to ozala na ba mama kuna posa ya papa ezali ndenge bapesi ba jeune mokumba ya ndako batata na bango bazali ba mama na bango bazali toza ilongo eza boye te ese biso nyonso toyakaka mardi ese biso nyonso topesaka ba mama maboko donc faki tolobi mardi mercredi na ba mama la presse bobongisa image par rapport nyonso tokomemi pa ya papa yo soko za pasteur ya paroisse soki mardi ozangi etali yo na kombo na tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Amen. Tika ete totona malako ya papa na kombo ya tata mwana pe molimo santu na kombo na tata mwana molimo santu. Na kombo ya tata mwana pe molimo